Bonjour bandeko, pusana mwa moke prophète. Bamama, bapapa, touti okutana na ndeko na biso congolais. Bino mo boyebi nayaki na marchand Montreuil. Nayaki na marchand Montreuil mpona koluka biloko ya mike mike mpona bana na biso ya baorphelin oyo baza na Congo mpona bakapa. Nauti okutana na ndeko na nga congolais, mai ya miso ekiti. Meka nanu koexplike bango, pesa bango kombo na yo, yebisa bango mpe situation na yo. Yo makasi makasi. Paris awa bon nautaki nazalaki liboso na pardon na aéroport Charles de Gaulle ba service social de Paris baye bazwi ngai bayepesa nga mwa place moko nakoma kofaze kolalaka na kati ya mikili na galerie ma de chance nakutana madame sere na ngai ya marraine namoni ngai sante na piti koleka te tosala mwa video moko boye topesa mpe loseba na kati ya bakini yango mais nazokumbela kaka na ndenge elumbe te nakumbela na ndenge ya mondele kaka. Sikoyo yebisa biso place ozovanda mpo bandeko na biso bakoka kosunga, parce que eza communauté congolaise. Ozomona bandeko bakoka kosunga, yebisa bango place nini oyo bandeko bakoki kolukela yo, parce que même piste ya telefone oza nango te. Sikoyo mpo tozwa piste ya telefone tokosa mpo nga tokokende na yo ti na nini, nazweli yo piste moko ata ya le bara. Oh, est-ce que oza na mokanda? Nazwi na mokanda te, naozela droit territoire français, naozela Simba na na poser bango bapesi nga nazela basi nazela na droit territoire français. Nakomi déjà na convention bapesa ngai, mais comme naza na passeport congolais te, eloko ezalaki te. Mais service social de Paris azwi ngai, azwi nga baadresse te, komi mpo na bango baseli nga aide financière oyo ezala bisa passeport, baregalise ngai. Si baregalise passeport, après bakomi regalise makambo etali botali bapapier. Mais sikoyo nde nazalaka Paris, naliaka na service social de Paris, nalalaka na gare ya nation. Donc olalaka na gare ya nation. Yango wana bandeko na ngai, ntango koza koloba ke na poto mpasi eza te, bandeko na ngai boobeta mabaku. Ndeko na biso congolais mazolala na gare na libanda, azolala na gare ya nation. Mais yo olalaka na ndako, yo olalaka na ndako, olamukaka na ndako, obimaka na ndako, mais ye abimaka na gare. Esika oyo eza même pas na matela, rien, bazobenga yango gare. Ndeko na biso congolais, mwana mboka, botala souffrance oyo ezali même na poto. Aza na poto na 4 saisons, hein? Mais tala souffrance oyo ezali awa. Yango wana tokoka kosoutenir ndeko na biso, toyede ye, aza mwana mboka na moke toza nango, tosoutenir ye. Baoyo balingi basoutenir ye, pour le moment aza na numero te. Donc olobi soki bato baye na gare ya nation bakomona elo place. Soki baye na gare ya nation babangaka bango congolais oyo alalaka, parce que nga directrice kozwanga en charge, alimite nga na libanda, baboyi naza jeune, mpona okotaka n'importe quelle heure yaka okota. Oya na poto depuis ya nini? Nakotaki Espagne na 2010, 2012 nakenda kote France grâce assistance sociale ya nation. Bongo bando oya, ata mwasi moko amonana te, ntango ofandisa mpe masolo, eloko te. Bon, okolinga na mwasi boye, yoka basi na biso ya mboka oyo, olinga mwasi ntango azomona situation wana, ozolala libanda, position mpe eza te, nazobendela bindela na bango moko mosusu mpe natalinga na ngai mpe boye andima banini. Ntango tuni ofandaka place bana service de Paris, abisinga vas-y, vas-y, dégage. Ose ah ndenge mpo olobi abino akoninga service social aza na clochard. Ese tala nga nasinga aza clochard, abino bino bazala baclochard bozala na service social non, ezala mobiya kende kaka. Ya pasi. Naye kuta mpe na chance ntango nasalaka directrice ye moko ya gare nation akokutana nga libanda na BNP, na banque eva banque, approche nga, asolola na ngai, abisa nalingi tolala libanda, tobenga biso sans te, yakalala kaka na kati. Donc soki okoma kolala na kati ya gare, donc soki lelo toye na gare ya nation, tokokuta yo na kati juste à partir ya guichet. Donc le 31 toza na lisungi na porte de la Chapelle, nabengi so wana, yaka le 31 à partir ya 12 heures, toza wana na porte de la Chapelle. Otuni kaka la marena. Okomona biso na bagilet ya jaune, yaka wana. Nayebi ke te yo soki oye, yaka vraiment telema no mwa distance, osali nga signe soki na ye. Okomona mpe nga. Mpo na yo tokopesa yo, tokolukela ata mwa ndambu ndambu ya moke na nga naa nango yango oyo papa na ngai zwa, problème ezali. Merci papa. Toza na mboka kati ya solution, mais boyebi baréalité te. Kota sikoyo baréalité ya marraine amoni. Baréalité ya poto, omona souffrance. Ya te kati olokotaka. Basombaka te, bapesaka na service social. Basket bapesaka na service social. Grâce kolia pondu, kolia matembele, soki okenda ba grande sœur boye, motema malamu ya Nzambe nde olie pondu. En tout cas yaka le 31, soki oye lukanga, nakopesa yo numéro. Numéro nde ya Marie. Nazokomela yo numéro na nga. Bon. Comme ça. Courage ya papa. Za tokoma numéro, prophète, naluka bic ya. Soki oye, benga nga, oye place wana, tokosangisela mwa tueke ya mike mike. Ya Marie, otya pe r place wana, banga yango mabe. Mais biso towana soit il faut tokaba, bato baza ebele wana. Nabi place wana tema batekaka babiloko wana, omoni ape. Si, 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 mpona mbila yo so oye, telema mwa distance, yo benga nga, soit nga nakoloba place mo tokutana. Nzela naluka bic, prophète atikala koloba, lobaka na ye. Bona papa. Asepeli talaka banzambe na asala masolo ya pese ya Marienne. Eza eza facile, eza blague te. Directrice ye moko azoko kuma ke non, abude kutu tokolala mama papa mbala te, kobenga kuna ba 115 wana te. Yaka tiaka no mutu awa, oke social, soki ye etinga damas, etinga mombati basket. Kaka olobi papa, so obengi biso, nakopesa yo elamba, nakopesa yo basket, po biso toza na association babengaka Cœur des enfants La Marena. Ye moko La Marena, mbongo ya Marraine. Ye wana, mokili meme eyebi ye. Elingaka mpona ba YouTube, ba télévision. La Marraine ye wana, omoni ya ye La Marraine. Nzambe asala masolo, nakutela ya Marraine. La Marena, La Marena ye wana. La Marraine. Na mobali na ye prophète. Mobali le prophète, nakutela mpe prophète mpoka bankewa babeta kaka. Donc aleli. Ye aza wana mpona kosunga. Tosalisaka bato, surtout bandeko na biso bacongolais. Oni tomoni boye, tokotika yo te. Donc tokotika yo te. Donc Nzambe ayebi ndenge akokisaka makoki na ye. Donc tokotika yo te. Donc tokobenga, obengi biso au prochain moko ta palin na kozwa elamba, napesi yo. Kobanga te, pas de problème, papa na ngai. Papa prophète de la sape, de la sape. Prophète de la sape, déjà on appelle la sapologie te, namona kaka bankoya mystique mpe. Non, kolelaka te, toujours ala na calme. Mobali azalaka ndenge wana, courage, mais maboko milai te. Jamais. Donc moto ayaka na mokanda ana poto azalaka te. Papa, nazwi quand même bic eza te. Numéro yango 07, non, 07 82, oyo eza 8 na 2, 05. Ah, bomba yango mpenza. Tokosala to tosangisela oyo ya mike mike tokozwa na compte association. Nakopesa oyo yango samedi, samedi oyo. Benganga ava déjà mpo nayeba déjà numéro nini yo kozala nango. Nakomona ata place mosusu, nakomona yo ata na Montreuil, nakoya ata na Montreuil awa, ou bien naye na Nation, toye na bamama. Mais na Montreuil peut-être, c'est sûr, toye tosangiseli yo ya moke, topesi yo, totali mpe mwa bilamba soki ezali, tokopesa yo. Na basket olataka taille nini? 40, 41, d'accord. Tokotala numéro yango 07 82 05 43 36. Olobi basket 41. 41, comprendre 41. Merci, merci. Samedi toza wana. Merci prophète. Bamama, tosunga, aza mwana mboka, tosunga, tosunga, tosunga. Yango wana, merci, bye.